KTV Vérité, votre chaîne YouTube, l'autorité morale Keke Wambaya. KTV Vérité, chaîne Oyobana Congo Basabona. KTV Vérité, ma solo Kitoko Evaninde Awaye. Vidéo Oyo, Natika la Kubala Samote, Natika la Pugosara Namote. Mais nous avons payé juste mutu o ya sali yango po bebi sa vie na ngai nzambe moko ebi bande ko na ngai so ba papa ba mama bolimbisa ngai ba o tu ba moni video oyo bolimbisa ngai video oyo erreur oyo kutani panangai. Et qu'on dit qu'à la case jamais qu'on répétait le saut de la vie dans l'aïe. Boulimbi sangaï. Bouta la tama belanga le loté. Bouta la tabo lamo oyo. Na sène de yon a sepelisa batou. Boulimbi sangaï bande konangaï. Pardon. Pardon, Boulimbisanga Penza, Boulimbisangaï, Naza frère Nabino, Boubwa Kangate. Pardon, pardon, Bisangaï. Vidéo Oyo, Natika la Kubalansa Mote, Natika la Pugosara Namote. Mais Nzambe Moukwaye, Binzambaza Juste, Moutou Oya Saliango. Po bebi sa vie na ngai. Nzambe moko ebi. Bande ko na nganyo so ba papa ba mama. Bolimbisa ngai ba o tu ba moni video oyo. Bolimbisa ngai. Video oyo. Erreur oyo kutani panangai. E ko tika la ka jamais ko répéter le saut de la vie na ngai. Bolimbisa ngai. Bouta la tama belanga lelote. Bouta la tabo lamo oyo. Na sen de yon a sepelisa batu. Boudi mbisanga bande konangai. Pardon. Pardon boudi mbisanga penza. Boudi mbisangai. Naza frère Nabino. Boubwa kangate. Pardon. Pardon.